baninga boyoka likambo likweringai baninga boyoka likambo likweringai likambo likweringa moninini nasala te ngai kona mesanaka ngai moko na maboko ya baboti nazalaka kodondwa kutu na berso na ngai ya bomwana soki naleli mama kanga motema te soki pe maladi papa na kle ya lia te kasi likambo likwelinga remercie na nzambe alola oyo apesa ngai mwana nga nouvelle en tout cas vraiment na remercie impression na ngai eza ya malamu susi na ngai nzambe akokisi posala yango ebandeli nayebisaki ntina suka nayebi ke aconduire eloko oyo malamu mpo nivele ya mwana nzambe nga mpe na mwana nzambe nasepelaka mpe na oyo bana bato donc yango mpe nga mpe nzambe fo asala grâce na mwana na ngai mpo na ngai conseil na ngai na kopesa mpa bana na ngai nyonso ba jeune fille ba jeune garçon nga mama na bino mama iza na bia bino conseil nzambe vraiment donc soki moto azwi mobali na mwana mwasi soki moto azwi mobali en tout cas bomipesa mingi na bapriere koyebisa nzambe akokisa volonté na ye volonté wana yango biso bamama tosepelaka nango na baparent tosepelaka nango mwana abala esala biso bien donc c'est ça quoi conseil donc il faut komipesa kaka epa nzambe nzambe akokisa volonté na ye mona nga na suka nzambe abandaka mpe asukisaka oyo eza fiançailles nayebi ke quelques mois d'autres et puis église ndenge ngai moko nzambe asalelaki ngai mama tozomona wana lopete eza kongela donc mpe ya nivelle asala mpe bana nyonso oyo ngai baza awa donc nzambe ekosala donc tomoni gani oyo eleki na nde eza ne ya mapamboli mpona famille oyo alors kutu ya nivelle aza 4e yaya na ye abalaki alliance petite sœur na ngai donc oyo batikalaki na babalaki te bango nyonso si balati baalliance donc eza ngolu na famille vovi nzambe alola apambola mpe frère benji na groupe na ye mobimba nzambe vraiment apambola mpe boke liboso apesa mpe mariage epa Yasmine apesa mpe mariage epa Priska apesa mpe mariage epa Emerance apesa mpe mariage pa bakopini nyonso ya nivelle nalingi bino mingi bana nanga bino nyonso na kombo na Yesu amen. Bonjour de Nivelle, on est tous présents pour féliciter. Et je remercie le Seigneur de l'avoir béni. Comme on dit, chaque chose à son temps et c'est son jour. Donc Dieu et je souhaite plein de choses pour elle et pour les autres qui nous regardent aussi. baninga boyoka likambo likweringa Je suis contente. Des tours, hein? Ouais, des tours, oui. Qu'est-ce qu'on pourra dire à Dieu pour cette journée immense qu'il nous accorde? Je dirais merci. Merci à mon Dieu pour cette journée. Voilà, et je dis merci à tout le monde, à mes amis, à Priska, à Mathieu, Yasmine. Ah d'accord. Et mes mamans aussi qui sont là. Oui. Merci à eux de venir me soutenir, oui. Voilà. Likamboli belingai nakanaka yango tena la vie balobi etinda mabongo na mokili ngoya tango
ozalaki mwana omelaki miliki sikoyo ntango akolia mokuwa mpe ekoki lokumu na nzamba lelo tosangani awa po azobala ye mama na ye aza moninga na nga tosala na ye tosala na l'église moko tozala nde mpe quartier moko yango esengo na nga toye tosepela mwana biso abali balobi femme soye soumise mobali linga mwasi na yo eza mini azala soucie na bango azala troisième personne na bango na kati ya couple na bango so batie troisième personne moto ya mokili ekoresir te L'amour est une personne qui a quitté le ciel pour la terre des hommes. L'amour est une personne qui a fait preuve de son amour par ses blessures d'amour. L'amour est une personne qui a goûté à la mort pour acheter les morts. L'amour est une personne qui a quitté le ciel pour sauver les hommes. Je t'aime, tu le sais, je dépends dans mon cœur, et mon cœur bouillon d'amour pour toi, tu es mon yayaé. Je t'aime, tu le sais, je dépends dans mon cœur. Congo.
Tolingi banani nani nzonzi na bino nani tokosadase pa nani toko dirige parole na biso. Bon. Ya liboso merci koya na bino ndenge boye otamboli na biloko ezanga miso na matoi moto azwi likama te bokomi nzambe apambola bino nzambe apambola biso nyonso pepe toyambi bino na kombo na jésus christ nazarete. Avant toloba nyonso mpo nyonso ezalaka kimia mpo moto abeta libaku te mpo moto ayimayima na motema te esengeli tomema nyonso na losambo mama akomema biso na losambo epui tokosola nyonso na kimia nyonso mpo nkolo akamba biso apesa biso sagesse ya kodirige makambo oyo. Amen. Dieu Père de gloire, toujours aussi le coup qui nous semble venir par notre Seigneur. Nous faisons merci pour la circonstance où les gens ont sensation de le Seigneur. Le bas qui est libre les a pas moulu pour vous pas là. Et au faisons merci pour n'a pas moulu si pour ça quatre la bombe la banane la biso. Et au tiki moment où on a beaucoup nos papa. Tu sais ni moulu mon sang au banane la tout le succès la biso. Tu bébé si on nous c'est la compréhension dans le nom puissant de Jésus-Christ. Papa venez à mettre puis la communion merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. biso mpe topamboli nkolo wana eloko kitoko tosepeli mpo tolikoti na esika oyo toyoki nkombo moko oyo eyambi biso nano awa toyoki nkombo ya yesu biso mpe toza famille wana donc totondisami mpena na esengo bongo toye ndenge bato mpena bayaka na yango avant nanu tobanda lisolo na biso toye ndenge bato bayaka bozwila ngai nanu bozwila ngai dekage kuna tozongi lisusu matanga ndenge kaka nauti kotalisa toye ndenge bato bayaka bakotaka na ndako ya bokilo pamba te okota na biso yango tosepeli tokota na kazie moko bongo kazie moko oyo tokoti na yango ezosenga mpo tosolola ezosenga mpe moko lisusu ya sukali ezala wana mpo epesaka biso mwa sukali na sukali wana mpo tosolola mpenza malamu donc oyo ya biso ya kokota mpe ya kosolola yango wana merci nyonso biso mpe toyambi bino na nkombo ya jésus nazarete ndenge akotoloba epui tobanda lisolo na biso na kimia nyonso. Salut. Tobandi na mpe la présentation ndenge tofandeli ya kotoyeba na nani ki ndenge tofandi boye biso moko toza ba oncle direct mpona mwana na biso oyo kobimela lelo yango mama oyebi ye déjà mama Isa
Parce que vous les avez déjà. Voilà. Il faut se présenter dans un lieu parce que on va y maman moi aussi ngaye maman a d'autres merci maman a papa qui papa il faut biso toza banoko direct ngai naza grand frère ngai nazali grand frère en fait aza yaya na ngai et donc comment dire de mon papa Boutier et de mon papa ngai papa Boutier na maman Boutier ngai moko pe toza maman moko papa moko maman na biso grand frère na bango grand frère na biso azoya père état azoya tout à l'heure dans 5 minutes à Zoko. tosepeli koyoka présentation biso mpe toi lokola toza na bino deja bomoko efale boyeba mpe biso mpo tokende pena na kimia mpo toza lisusu bapaya te lokola tokoti awa ezolakisa ke fai toyebana oyo nani biso mpe mwana oyo amemi biso awa papa oyo aboti ye mama yeyo bongo papa le ye wana ngai moko yaya oyo ya ye awa oyo azali bokilo na ngai papa leki ya mwasi oyo ya ngai mwasi na ngai aza te po fala kitisa kala te moya koma ezalaki te biso nyonso tu complet biso oyo toye po tosoka na bino na bomoko mpenza toyoki tose présente toyebani toza banani eloko tofandeli awa tozokende banzela milai te gauche droite te eza nango tribunal te kosambisa te me eza libota tozokolisa nde libota yango wana toza na esika oyo tozwaki lettre ya mwana na bino effectivement ntango totangi lettre na lettre wana balobi ke bon ezodépendre biso topesa biso tolambela mafuta tolambela mai te parce que baza na mposa bavive mpi na bango bazala na liberté quelque sorte nga nasolelaki na mwana nasoleli na bamama nasoleli na banoko tosoleli biso nyonso bike tosala le plus vite possible topesa réponse suite ya lettre parce que po tokutana na libota wana topesa bango suite yango mpe tosalaki courrier totindelaki bino courrier bino mpe ozwaki courrier bopesi suite yango mpe lelo mokolo ya lelo torépondre bino mpe na courrier topesi date ya lelo yango lelo tokutani mpo to remettre bino oyo esengeli ke ndenge ezalelaka yango biso toye kosangana ya mokolo ya lelo. merci biso mpe tosepeli koyoka eloko malamu ebimi na kati wana ya koloba eza tribunal te koza na lisese moko ezalaki na mokolo moko soso abandaki kotambola ayoki posa alobi naluka eloko soso na kokende koluka eloko aye komona ngando abimi na mai ngando afongoli monoko ngando alobi nazwama mopepe ndenge ezalaka soso alobi na ngando boni frère ngando alobi me yake nokobenga ngai frère ye soso ngai ngando tokomi ba frère ndenge nini ifale suka bongo me sukaki bongo te ngando amemi liloba oyo papa uti koloba amemi yango na tribunal alobi ngai yake kobenga ngai frère te ngai na monene oyo nyonso nazali yake kobenga ngai frère ake na tribunal bavandi babengisi soso alobi na soso boni obengaki ye frère
soso alobi yango pena mofandisi ngai ya oh oui alobi ah te ngai azaka na posa na yeba tozonga na ebandeli abi tozonga na ebandeli bomona monene na ye te ngai soso nautaka wapi bajuge balobi ozongisa biso na ebandeli te utaka na maki bongo ye mpe na monene na ye me tozonga na ebandeli utaka wapi balobi utaka na maki suka na yango alobi yango wana nga nabengaki ye frère ya solo bajuge balobi nini bajuge balobi ya solo bino mbale bozali bandeko eloko ya kosamba awa eza te biso tozali bomoko na yesu tokosambela nini oyo alingi komona ke ye aza monene azali ngando tokende kosambisa ye akoyoka soni na tribunal ngai nalobi biso nyonso bafrère ya biso. Merci. La nécessaire, qui est mon petit aussi. Malgré que Bissonioso, nous allons la gêne, tous les gens qui ont se connaissent, mais c'est la réalité. Les sessions les avaient pas bon. Parce que Bissonioso, tout ça, maman, papa, mon corps, Adam, Ève. Donc, nous tenons à ça, mais ça va passer. Et comme nous, ce qui console la conclusion que soit ma solution que soit ma gamme. Il y a un an, so biso to lingi to remettre bino to sali papier moko avec raisonnement parce que na kati libala mutateka kamutu azate mutu pasomba kamutu azate parce que vaut mieux pesa chance na ba jeune ndenge bazo sala vie na bango to ko kwese bango zela teke tout ça la facture lokola bato mokili ndenge basala la kabantu mususu basala na kanda que ça la plus moko exorbitant et c'est pas bon parce que bango moko pe bazana posa basomba lave linge basomba la vaisselle basomba mbete basomba matela alors faut faire des choses un raisonnement to solo la ki na ba papa en Afrique bango pe ba pesa ki biso lumière ndenge to ko sala la to kangela mutunzela te parce que ce que totali bato belé ba famille belé bazo ko bali sabana te par rapport à ba biloko et ba facturation ça coûte tellement cher bato ba bana ba jeune fille bazo fanda bana banda ba papa bazo bala te alors toujours une conclusion na ba mikolo pe na mboka bango ba pesa biso ndenge pe uta ko salema na ba famille na biso kana ba leki na biso ba uta ko bala le raisonnement de raisonner quelque chose vraiment d'une façon et faciliter bisonnion et faciliter moutonnion et puis tu yebi que facture et pesa maka deux factures et dans le cas côté à maman na côté à papa et tant on pesa maka à l'amiablement tant papa na maman baboti mwana querelle les alakate o maman lobby yango ko salama o papa lobby yango ko salama. Alors les mêmes deux papiers on va vous remettre qui correspondent les autres correspondent ba critères nyonso na ndenga papa na ndenga maman. Après tu remettre nos papiers oyo à vous de voir maintenant. Yango Elena na remettre nos papiers oyo. biso tosepeli eza eloko oyo biso tulingaki na biso tosenga yango biso tolingaki tosenga yango eloko toyeli yango wana soki ezalaki tozalaki na bino bomoko te nga kozala mbala moko nenga naloba na yo papa nalobi on nous a agressé biso boye kaka ne bandeli mbala moko obandi na oyo enga naloba no mbala moko bongo mais ekokuta maloba na yo ebandeli na biso mutazo agressé moninga azate au contraire tobandi okende na ligne moko ya kofacilite
biso nyonso po to comprendre toyele nini. Donc oyo azalaki na biso deja na bomoko tokoki kokende musika te soki nzela na biso eza deja na kimia eza na lisese oyo ezalaki na gene moko nga nalingi naloba yango boye mpona nini po tobebisi mingi oyo tozoloba tolobi tolingi tobanda kobongisa oyo ezali makambo na biso bokoko me na kobongisa yango tobanda okende yango na kobeba ntango bakolo baza wana ekomobima mpenza ke ezalaka nde boye te ekomosala mabe bakomona ke biloko ya mopaya ese nini ekoti siko mpo mopaya akota ezalaka bien mopaya akoti mpo abakisela biso ya biloko me so mopaya bandi kolongola ki mopaya kokoma nde ebele lisese moko ezalaki na gene moko gene wana azalaki na mikolo gene alobi bino mpe bolobaka nde mingi alika moke kaka po tovanda po tosala nini tosolola alobi ngai nakozala na bino susu elongo te fonaka kosala mboka na ngai esika moko songolo gene akangi bisaka na ye na mwasi na ye na bana mboka songolo gene bavandi na kovanda ya bagene gene abandi kobota ndenge babotaka gene aboti bana babandi kokola mokolo moko mama ya mokolo na ngambo oyo bango batikaka mama auti na bilanga akei koluka kobuka mwa nguba na saki na ye mama azoya nzoka na dikuba po biso bakongo mpenza nabenga yango na kombo na yango na dikuba mpenza ezalaki ya kotoboka na saki oyo moto ayebi dikuba te tika nabeta yango nde mwana na saki ezalaki ya kotoboka ntango azoya mwa banguba ezosala nini ezokweya banguba ezosala nini ezokweya na banguba ndenge ezokweya mama aleki na mboka ya bagene soso alobi lelo soso aza roi oye na moni soso alobi banguba oyo ngapela aza na nzala te mpona asala nini nalia soso azwi moko azwi mibale siko ndenge banguba ezokende soso mpe osala nini azolanda na mboka ya bamikolo mama akoti na ndako na ye akitisi sikoyo mwana ya mama wana azalaki na mbetu na ye alali na kolala alali afongola miso soso ndenge azododa soso akanisi liso ya mwana eza mpe nguba soso azodaka te adodi mwana anga liswa ola kumbamba liswa mwana tobokaki te me na koganga ya mwana mama nini papa nini soso akangaka soso te bakangi me lokola baza mikolo balobi soki tokangi ye tobomi ye bie tosambisi ye ekozala biso malamu te fo toyeba soso yauti wapi totika soso azonga biso banda kolanda ye toyeba autaki wapi banda kolanda soso na mboka oyo esika ye bakoti balobi kolo soso nde ye gene alobi nini makambo nga naboyaki yango esa nini eratrape ngai kaka aboyaki kovandelaka makambo me mwana na ye oyo soso wana mwana na ye asali nini avandisi bango kaka donc ndenge naloba nini mwana oyo ya biso ata toboyaki me akei quelque part ake kosala nini ake kododa esepeli mpo ntango adodaki esali kaka pasi me toboki te okotoboka ezalaka o te azemisaki mwana biso azemisi te ayebite soki na okoyebisa biso ya kote soki biso tobokaki nalioni so tobokaki nalingi na merci lisu biso toyebi liso etoboki te tolobi
tokomi na makambo kovandelaka bon tosala nini esengi biso fale tofuta nguba ya ngana oyo soso abandaki kododa esengi biso ifale tofuta mpele nsima na kofuta ezosenga biso toluka totia mpenza mir eloki biso totonga nini mir na biso eleki ya berlin berlin babuka yango facilement omoni esengi fo totia mir na mir wana weluka lisusu te soso na biso aluka lisusu nini makambo asuka kaka wana mpe soso oyo badodaki wana lokola tovandeli soso wana mpe eza lisusu te mutu mosu ya kosala nini kododa ye yango mpena biso toyeli awa tolobi mutu adoda lisusu soso wana ya biso padoda mpe lisusu donc yango wana oyo badodana te bandako kopesa biso mpena bamir wana totiao kaka po tokende kosika te bamalobele ebele te pesa biso bamir tokanotonga deja babrike na biso kotisela biso yango okotela biso yango soko biso bino opermettre biso ekota ekota Chris kotela biso bamir na biso première brique deuxième brique masese mpe soki elenge ebele ezangi misala masese eza na kufa ezosenga masese na misala biso toye mpenza mpo ndenge yo moko uta ekoloba totindaki lettre eyaki toza bapaya te biso mpe tozwaki réponse na biso réponse eyaki ezangi mpe mopaya te toboyi tokende mosika toye oyo bino bopesi biso deja d'avance yango biso toye koloba oyo bozomona wana na oyo ezobakisama na likolo na yango oyo bozomona wana ezali po tokanga lopango na biso tolingi te basoso mosusu baya kododa tolingi tosisi okanga lopango oyo biso epesameli biso kopesamela biso yango toyebi mpenake tozwi yango tokei mpo tokende kobongama toya na makofi sikoyo na likofi lisusu te na makofi mpo tobeta motu te biso mpo toya bakofi na biso mpo toprotege lisusu po monguna ye atesa nini abebisa yango wana biso oyo topresente wana bima na biso toyeli bino yango wana ya koloba na bino totie mire na biso mire wana mutabuka yango te mire wana ezala mpenza ezela biso ebatelama na nkombo na yesu mpo bana na biso ndenge olobaki lobi batonga vi moko meye baza na esengo ndenge biso toza na esengo tokoya lisusu mpo tosala ya malamu lisusu koleka nalobi bien ke ya malamu lisusu koleka donc oyo balobi teke eza malamu te nalobi oyo mpe eza ya malamu mais ya malamu lisusu koleka tosalela ndenge ezalaka ya biso yango merci na nyonso ndenge toyuti koloba awa ke eza kokanga lupango oui eza vraiment bongo parce que vaut mieux mutu akotela na porte principale porte d'entrée mais soki kokotela na fenêtre wana nde ekomaka mbeba l'un et l'autre ndenge outi kobeta lisese ke omonaki soki akende kododa nguba atoboli mwana bato de lisu yango te salemi même mpe biso de même côté ke biso mpe tosepeli
ndenge aye na voix correcte parce que tu peux accueillir des bras ouverts parce que ceux qui peut ayaki na zigzag eliaki ezala malamu te mais na ndenge aye la qui peut aza bienvenue na famille na biso c'est pour cela biso peut accueillir et puis ainsi de suite biso peut toza na protection na biso pa na mwasi na ye awa que mwasi na ye pe ayebi lobali mususu te à part ye pe mais bazoko sala chemin na bango ensemble parce que comme ezalaki na ndenge peut-être ya bango mibale kaka mais lelo ngai mama o ngai papa ya nivel na yebi ke nivel ceux qui na moni nivel azongi tard na ndaku na yebi ke nivel aza et pas ya fiancé na ye donc et permettre nga que nazala plus de contrôle ya nivel malgré que contrôle pesali mais na yebi ke nivel pas aucun ceux qui na moni nivel était à combien à l'air na ndaku na yeba ke aza pas fiancé na ye alors Kita est maintenant de nous présenter des bons arguments que lelo basangisi biso awa que lobby ndenge utukoloba que lobby pe yepe a décevoir biso ou un DDD to senga bango basala vraiment batonga ni bazala noyo moko bazala soudé pour bazala na compréhension ko compromettre biso te parce que ba fan ici batebele boy ce n'est pas pour rien lelo soit na part na ye ou soit na part ya mwana na biso ezala teko et ça ne marche plus, ce n'est pas ça. Non, dialogue et c'est tout. Et puis ainsi de suite, tu peux saper batoli na nyo sekoya na sima. Yango kanale na pesa. Merci beaucoup. Biso, c'est autour de Ndebeda, Alam. Ngai question na ngai zali pona moni des amis rebani kolongo. Est-ce que mire ndimami ou bien ndimami te? Tondima kimi. Ah, bon dimi. Ah, sikoyo. Mire lokole ndimami. Biso sikoyo. Mutoto kangeli mire. Mutoto kangeli mire. Poto mona ye pa ndima soki. Ala musika. Aisha Sazate. Ngaye wana sikoyo bali basabisoni. nazanga moko te napesi mosala ngo na mbango moko batata mwasi tata mwasi bokende kozwa mwana aya kofanda na moninga na molonga yango natikeli bango batata mwasi. Il commande à TV là. Merci beaucoup. Vous allez organiser vote out.
Les avions.
C'est ça. La nuit, c'est un truc au Salema. Je sais pas les bien à biso, mais et nous comme on c'est vrai que tu zoomer la bino ndenge tonga maki awa mais et nous comme on na kati mi la bino tout mon habité et ça moi petite bouteille aussi normalement ezalaka primordial fallait ezala mulangi moko ya whisky pour na poya pour quand on parle. Deuxième chose, c'est vrai, nazi enveloppe oyo yé accompagné na mi. C'est vrai, mais logiquement enveloppe oyo na kozwa même pas na maboko boye, mais fallait même et nazi le na maboko à niveau parce que eza engagement na yé, eza enveloppe akanga lupango oyo. Eza engagement na yé. Ndenge zawana na éviter ceux qui mobile na botelemi mibale belé wana bofani. Il y a des gens qui ont engagement pour permettre que tout le monde soit enveloppe pour s'engager. Alors, il y a des gens qui ont après, ceux qui ont enveloppe pour permettre que les enveloppes consommer enveloppe. Mobile bele baza awa tolingi toyeba mobile na yo ponela biso mobile na yo nani awa a présenter biso ye kitato ok sikoyo a chanter biso to se présenter déjà siko enveloppe oyo tozui est-ce que tu t'engages deux ango deux ango ok. biso tomoni pe oyo ya biso mwasi nga na sina kutanaka na ye namoni ye pe nakanisa ibongo bokosa biso donc yeyo pendo biso tomonaki yeyo sikoyo nakomona biso tomoni ndenge nauta ekoloba alingi tozonga kaka ndenge toujours nazoloba tozonga na bebandeli ndenge makambo nyonso ebanda biso toza penda batonga moni tonga singa alandaka kaka tonga ndenge azokende soki tonga koti singa mpe akoti naboyi tokoma singa azoleka tonga azolanda soki ekomeka ndenge wana makambo ebebaka te ebebi biso tolingi tozala mpenza batonga liboso ntango azoleka singa olingi olinga te kosala nini okolanda. Donc, il y a une ligne toujours na ebandeli. Ebandeli, ezalaka liloba. Liloba nde sala okilio nyonso. Biso, moi si na biso yo to moni. Lokwa to moni, to teki ba mira. Wana bino ba to moni. Bongo batali banda moni miro yo. Kaka bana kotambola ba komona mira mo. Siko biso, il fallait to tonga 2000 miri ya nzoto pe ya molimo ya nzoto bato na nzoto basalaka nini bamonaka balobi aza na elembo bongo mpe bongo te na molimo mpe totie nde oyo ya biso ezali kolo na likolo namoni quelque part ndenge nalobi biso tozaka bato na ebandeli namoni balobi na biso na makomi na nzambe na Bible balobi motongi sans kolo akosala mosala na pamba mobateli sans kolo akosala mosala na pamba donc biso tomoi na biso kotonga
olingi kolasa nini atongela biso nga nayebaka eloko moko namoni ntango batongi oyo bazotonga babengi na début ya kotonga mur batie fondation ezalaka bongo te mais oyo nga nayebi fondation ntango batiaka te mpo bapekisa likama eya eza bongo eza bongo te batiaka nde mpo soki likama eyesa nini ekutama ke mbula soki eye ekuti fondation eza ya makasi balobaka te tia fondation mpo mbula eya su te bongo mpe bongo te biso tozotonga yesu na ntina na kati na bango po yesu na kati na bango tolobi te ke mbonge koya te mbonge ya na yango mekokuta nani yesu mbonge ya tozobange te mais soki totie yesu na kati na bango mbonge auta likolo auta na se akokuta nani yesu donc biso tongi totia elembo na biso kama pesanga nano elembo na biso bato leki kamata elembo na biso bato yango biso tongi totia tango moto na mokili ya koleka akali komona lobi wana ya banane ya bato yo mpe satana ntango bando koleka okoyoka biso lelo totie nani na kati ya bango yesu donc leki telema chansi mama nebe telema mama na lingio mingi telema awa biso pena eza elembo na komona boye ndenge toti koloba tolingi totonga miro ya biso elongo na yesu tozala te oyo totonga na zelo te soki totonga mpenza oyo ezali yo mopepe yaka yo mbula yaka yo batsunami yaka me ya biso ekotelema yango tongi totonga lelo oyo akotelemela bango atelemeli nkolo oyo akolobaki kozala te nkolo akotala likambo na lelo biso na bino bomoko bo biso totiaki miro ya biso nayoki bino bolobi tondimi oyo azondima na kobomba akoyeba tour nango sikoyo ekoki bato azoloba namoni neti bango bayi na bango kaka neti basengomaka babiere te ara masuka yango oyo ara mesuka yango oyo yo lobi oyo bango babalaka te biso turo baosala nini bango esuka kaka boye wana bino ya biso esukaka boye te ya biso ntina suka na biso yesu oyo abandaka yebe asalaka nini asukisaka pete na ngai etatone avec des bonnes paroles. Obadi nivel. Petenanga loma makasi Peut-être lingala. étape mosusu amen tokomatina suka amen amen yoka maloba ya mwana Parce que
Yango pai makamune vandi. Yango. Nous sepeli bogangi bisous combien de bisous ba pigeon ba pesana. Combien makamani. Moi comme ça bisous za mala ba ko pesa. Mais oyo to tia ya nini? Ngana yo poto tonga mala mo photo bonde la nkolo za maloba kaka. Sokolo kwa to tumboli. Oh, tous wa sécurité malamu. Fale kwebisa Yesu toloba na ye atala likambo na bango eya butu ya moyi yo nde mobateli na bango bakenda malembe ti bakoma na esiko balingi bakoma bizu ekoya nango ebele ata toboyi komona lelo tokomona bana ntango bazoya bizu eyaka te ekoya nango towela yango te biso towela nde kolo abatela nde bango donc yango elongo biso nyonso toloka malamu oyo lola ekoyoka ekotuna nani yango balingi neni lola azwa soin na bango amen bongo tobondela bango tobani kobondela okonzi yesu toye liboso na yo kotika libota oyo na babola yo kolo bakomi na lola elobi na biso oyo ekangami na se mpe ekangami na likolo yesu biso na yo toli kokanga oyo ezali makomi na yo kolo bosangisi nde ezali yo mpe papa bibelobi oyo yo osangisi nani akobebisa jusqu'à la fin de leur vie ici sur cette terre. Merci Seigneur. Mobateli malamu Yesu oyo tobengi Yesu Kristo de Nazareth pete bakosi biso balobi na biso kaka na Yesu menzoka ba Yesu bazali ebele etoyebi Yesu moko biso zali koloba lelo esika oyo Yesu oyo akufaki mpe asekoki mpona biso oyo ezali Jésus Christ de Nazareth Père éternel toye lelo epai na yo kotika bilenge mibale oyo ata biso tobengi bango na kombo oyo biso ali kobenga eske yango wana kombo na bango te kolo yo yebi kombo na bango malamu koleka kolo bana kopesa bango kombo na bango benga bango lelo na kombo na bango Yesu toyebi unité uti epai na yo mais Satan alingaka unité te Yesu Père toye koloba na yo papa oyo akangisaka kokisa makomi olobi oyo ekangami na se ekangami na likolo biso toali kokanga yango na kombo na Yesu Kristo de Nazareth kolo Yesu oyo nyonso mipepe yaka kobebisa biso tobangi yango te tolobi yo Yesu zwa soin namoni na makomi bayolaka biso nasepelaka papa ntango yolobaka bitumba ezali ya biso yongo tobundelaka biso elonga ezongaka na biso ntango ya kobundisaka biso bitumba na miso ani komona ya biso toyebaka bitumba ezalaka ya yo elonga ezalaka ya biso Yesu ntango nyonso wana kobundisa bilenge mibale oyo kolo yo bundelaka bango elonga ezalaka ya bango tomonaka biso nyonso babundaki balongaki sekeli na bango nini oyo bazali awa lelo bando kotemone balobi sekeli na bango ezali yo Yesu Kristo ya Nazareth sala pambola bango lobi tosepela kokisa keye na bango ntina suka okimia na yo mpe nkembo ezonga na mboka na yo topamboli bonzambe no mpona ntango kitoko na nkombo kitoko na Yesu oyo abateli mpe azasali oyo amonisami na ntina na peuple mpe na union oyo nde na kondima biso nyonso tolobi merci Seigneur Jésus Christ de Nazareth amen sikoyo bosala bosala ngai yangesili mama biso yango takana yango ye biso yango kola pambola biso mingi papa yango ye biso nalingi nasouligne eloko moko ya mbango ati tozwi biso tokenda yango tokeyi tokende koraisonne bongo tokozongela bino soki tomoni eloko ya koloba te toyebisi bino tozoya soki tomoni eloko ya koloba okoyoka biso avant toya tokosola yango bongo tobongisa oyo biso tomoni efale ya kobongisa kola papa
Bon, na ndenge boye tosololi nyonso tosoli na kimia nyonso mpe na esengo na minute oyo toza susu na makambo ya kopartage oyo tokopartage nde kopo tomela mwa mai parce que namoni komataki baescalier mpe bando komaki mpe napesi yo mpe mai te ngonga nango mpe koki foko siko mpona pesa yo mai parce nalingaki nanu tosolola nanu kimia na kimia nsima nango na suka napesa yo mai mpo nyonso ekita yango ngonga nango ekoki kona pambala bino mingi nakansaki ozotala biso kaka na munoko soka munoko bozoyeba te na tawa dezokauka wale bano kotala bape libumu oka boni kotala na makambo nyonso kona pambala bino mingi ngai nalobi kaka esengo na ngai yango oyo mpe mama aza wapi mama Isa yaka bazoluka yo mama limbisanga mingi lokola nabengi yo boye po toza biso suka paya te si toyebi yo mpe oyebi biso tika nabengaka deja yango nalobi kaka mama ya biso ye wana tikali ndenge azotika mama banda kolakisaka deja ndenge umeli na makambo oyo boyi lobi elobao te abana kolobaka foti ya mama mama yebisaki biso eloko te biso toliaka kengani bando yebise deja bango baliaka boyi na ntango nano baza na elongo te mama banda kobongisaka ye na mwa maloba ya malamu na mwa elumbu mpe wana ezanga te mama na ntango naliaka na bapenza na bafiere wana nazala nango te mwa elumbu ayambaka biso malamu biso mpe leki ya biso mono ya biso tokoyebise mpe ndenge wana banda kobongisa yeba ndenge nini bazalaka na mwasi tokolakisa ndenge ekozala mama salela biso mosala oyo ekozala biso malamu ta ya transition nyonso yo mosala no yango wana mama lakisa po biso bamama tozalaka nabalisa eske olakisa yo zowela kobalisa olakisa mwana koyaka komekisa bato soni yango wana ngai bomoko na libota tomemi liloba oyo ya koloba bongisala biso ye soki kote moko oyo yo oyebi biso toyebi aza bien sikoyo yo nde moto oyebi ye malamu bongisala biso ye mwana moninga nde nawumeli po eloko oyo moninga ndenge ezalaka oyo eloko oyo ntango opesi ye mo eloko wana lobi moye mindondo ezala surtout yesu mama pesi ebele ya yesu yesu aleka ebele soko pesi yesu ebele biloko mosuwa te ekoya ekosala malamu yango tonga toloba kolapambola mingi bolamu eleki ebele bolamu eleki ebele nazwi initiative akotanga bolamu na nzambe moko nsima mosusu na vi na ngai kasi nakoki te po eleki ebele nazwi initiative akotanga bolamu na nzambe moko nsima mosusu na vi na ngai nayoki moto pasi paske eleki ebele bolamu yango bolamu nzambe nalalaki olalaki te solo se kobatela ngai nanimbaka yo nimbaka te solo se kobatela ngai nabanzi mosika na uta bolamu epesi kolela o nabanzi bisika lokota ngai bolamu epesi kolela o eza bisonji nzambi wai ipekusha maya mesu nzambi wai
amour na yo définition ya vie na ngai amour hésité te na conclure